Omoni mère business. L'on a besoin de à base. Donc vive tikaratan. Maman nazo peso conseil moko ya vrai. Soko lingyo nuna na vie. Kokota ka makambo batute. Yo na bana vie toza lokola ba bouchon ya dame. Ba lokota biso 20 to organiser équipe mais mutu na karo na ye. Soko koti dame te ko matela ka muninga te. Nete so comprendre très bien. Lolo na ki c'est comme comme omoni te obeti ma copine simba omoni te ko wela ko juger te. Est-ce que comment ma biso ko za pauvre ko tili felo et comment matin? Tu as dit babola ti bazakana bazanga 5. Bazakana 5 ko ne na ba patron te pe malwa concurrence. Bazana côté ba pe bagenda ko sepela. A tout monde babola nde ba lekaka lokwa bazanga tina kene na komo be ba sekaka pe kaka. Mama kotonda nzoguna likele les ara différentes pe bango to batondi ba tiki biloko. Nzogu to pesa avantage pour na catégorie munene le cas. Mais si tu as un liquide, tu as pile na raté pour tu vas kéla bango na nzambi. Babanga na rapi mutake côté côté na. Et tu sais comprendre ma comprendre veste comme na mona yo cha o cha ba garçon trop poids so tangi classe mingi te ko banga te parce que vieux zaka pona bato batangi te. Te na cha ba garçon trop poids moni vieux na ba circonstance belé. Kotanga kaka te ezana ba fasi mutu musu pese ko ba futa ke minervalité. To za na parole za na mbongo te kota koma ki sikaki. To ba ka te ba sanga ki mbongo futele mais ko to fingsi famille son. Yo na to sangisa kaka na ba batanga ki te na ba ya avant. Misu pe ba sisa classe eloko malunga pe ba sala te. Na mona ba musu pe za universitaire mais ko pas zo sala za kuta nchikité. Et comme ça pe muta bonga na vie. Parce qu'on a dit ça c'est comme na remarque ko tchaka ba tout mal à l'aise trop ko força ka moni yo te vieux zaka maya kopo. Zoma ya kopo na ata mo kene ser exercice ata le loi mutu du pas azoka mai na kopo sopa yo ba ko sopi mai ndenge kenda ba turu tie zongo ko bangote wana via mutu ngana ko sopa mai na bule ke no mone ke tourner ce zongo ngana makolo to eleki sumo panzi wande destiné ya mutu mais ba to bakate la vie na lati isimbate to mona ba konzebele ba kolona bana na via lix mais na suka ba tendre la jaune zamba lingaka te po bakoma mais ne bela bomengo batiki to mona bato bazanga tina lelo petit bakuti ba jaune nzambe kuta na profiter na moment au camouin yo mona vie courage ngapta toujours linga nzambe avant eloko moka sikele na mukilité oza na poto za la wapi to za mukilibi mpi bazana poto bazo kemba po bazwa wana mama na zoko sote vie za yo ebikani na loba moni biso to na otobelo mokusu sa na se ndeko moko ya mwasi ngabiso mo bana yubo kende pari non c'est plus makasi kuto sa mariage avant ngabiso bika bokende mboka kuna sens fait na mais au boy mboka par rapport au blocage hein mais c'est ça que ba voyage le bipi mabete moni to yo mona mutake na mbanda kata komi patron ezala kanango vie eza selo place nzamba cheli yo na zo makoma mike mama o moni bande misu bazali bana mboka basolo na ba famille na bango bien soko zuna nte expliquer bango clair pas bande ko misu ba camarade nde bomba expliquer bango pour mi boza moni téléphone ndeko na Afrique ozokanga te baba ndeko na obutima kila moko mama nanga ato umena poto changer kombo komana ba masa mindelo ba anglais tina sana ba français o mo ke ba vakasa ba japon wapi ko pena culture mindele ko ba ko confondre na ba américain on fait ça botama aux États-Unis mama makila ya ba africain sanga kati na ba ngani comment yo mama oza na poto boti bana oza congolaise buke na plage na yo na bana na obotambola ka mitaka lo simi bana ba mututu ko be baza culture mindele te biso te mama na zo ba makama mike na boyite nous avons makambo ko pesa ngada zo lelo te mama tozana ki makambo su fotar to beta ngo karato kyanga ngo to ngo benga sans effet l'église mais eza iné ato me na poto tuna batu na poto ato l'accès ba shawarma ti bakanga ba photo ba hamburger ba kana susali kabu na kwanga po ba déjà tuna kosi bango mo bazawa bazana posa ba makaya bu ba kana posa ba e ba fumbwa pesa nga pondu e posa mbinzo e posa mbisa ko kauka ngana mama eza base ya vie na zo fungolo vérité vite mona moni vie ezelo ko moko to pesa ngota mutu tutika s'exprimer kozaka kaka via mutu te tant que binye so lekela été na baka chaque fois likambo zo komela nganda tant expliquer ko comprendre ngana ko kati o mona fi mo bakimi libala mutambonga kelinga mobola bo choli ndako mo bakumisa enemi na mbongo zo pesa bino mais na libala za kaka singa na kingo bola tie sapato a 2 meza numéro na eta zo sufi na makolo tika la ta sapato a goudi base ka meza numéro na e mayo ko makolo pasi ti tongo na feti exacte tika goudi na e tika na goudi na e mais siko olobani vi na ba jeune o mona ka lelo so moni mutanginde so mwaka président tozolia te tamusu mutazo benga président za kutu leki ya leki na ngimukolo kaka tongo mindi po ka président tozolia te bali ko mona mutale kate bon il a monika conjoncture zolanza le boya sur la biloko teleka na muna pembe nango hein eloko zango moni période to zape qui ne sana ba difficulté belé mais processus to ba la ka pays mama na so peso conseil moko oui pays nyeso otambola tana ba poto wapi lipe kwa kana nzete te kitana ndako mutu fa bima ki ndo travailler en attendant tous en période de difficulté cause la carte ba bongisa po ba pesa salaire bona boté vion ba vie faut être entrepreneur na ba na binonine to kanga ba miselekete
tokenda koteka bango pa ba onisien ko basomba miseke tango bana bango batikala na mire baleka pa batata mwasi pembeni te mais bakola comment tokanga biso tuko mama ezaki marché te oyo biso ezalaki ya kotura mpe koloka libabe tokanga tokende to lwa kombi bapina base taka bapina des ya kombi ekitali kwa miseke tokoma kuna bo baoteka te ebongo miseke te mikolo yango na kote aso na kini mama nanga ndako moko ata 608 000 misereke te bapotana kuna te oza comprendre ngamo na sek yo so mono ndi museke te ti asili pe mapa telemi bokangi na maboko lina ba jeune garçon na kine ba miseleke te na maboko o munene mo so ba miseleke te misete bazo kamonga monini bokolanda musete akimita suki pe atalabi o suki alembi bozwe pe na malembe mais il arrivera na oza comprendre donc c'est le côté c'est pour nini na la page mais maman conseil zo pesa kaki ton période moko et belle pe ton ki ça ton berère jeune congolais soka zimbongo e ba te ke pesa na ba difficulté maman nazo bano makambo ouvrir ce jeune congolais zimbongo tena poche awangani nyonso ami pesi na ambiance yona ba chaque fois tango zo kambongo pays etinda ko kendo chama soko na kiti ya baro si sa nyonso metongo tika la piaka yona tongo na dame fandel gouvernement ah mboko eza fo ngafona déplacer hein ngamo tiro fona voyager mutazabe tama sola voyage ataka sangulu akomate ata passeport wana piaka nezo lombisa ye et puis piaka consoler kaka ngamo tiro penda fo sombe kola masangu na nini fo nikisa fo mela rapoto poto mingi hein masola mokate nete so comprendre piaka umona piaka pesa ka ba fond sa ozombongo na maboko obi ke tokobeta voyage ba Congo pe to c'est 3 tours à fufu to ngindi on bandi ba calculer 3 tours c'est to c'est 3 tours 4 et 5 et 800 000 et surtout beti 6 tours on ngindi sa ozombongo ba projet kaka ya na zo bisa yo piaka so ke beto mero ndima tous les copies obi ke nzela mai pe futa ka to binanji te photo de tour yo mien. Allez-y comprendre donc tous la pasteur John tous sola naie bon comprendre na c'est camille parce que c'est ça na okangate pardon na okangate bon souffrir ka donc na oseka pena le émission est-ce que comprendre to sola bana o ka pena ndila mai futa ka oui ngape photo voyage tour yo mais so ka betika ko parce que $100 ma camion so na mai akominga saka prêtre bola ndangati na saka dessin animé na mesana boye wana komolinga makelele nyoso kana sa musique ya bar na mutu ndo pese conseil soko chete ti abengani yo soko mi pour assemblée de bière on peut mutango sur assemblée de bière ba divanga na ndima ka za prêtre nete ça comprendre bango na bango ba kwena mbiscade na so pese makama vrai tango pia ke robeta su salamu na tango difficulté zongi e komi makambo za mabe wana so bakenda représenter pia ka ti bana ser we bana ba ser na bango bazana bandako asumba na porte ndako te wana so pia ke beti masa mwana ser azaka chora frère nanga fora pecho azazundu pecho ba mone mari na biso mokate komisa biso ba vertige na kisasa okebite ba mitu misusu faut que nous tellement pena na tana CNPP to bouger ba bongo partir be na so ba no makambo ouvrir or nzela lipamboli eza faut tirer ba garde fou maman pourquoi le place au comme bon journaliste bi pio priya ki hein wana pena bien so nga pena paya pe prix hein pour na vendre ti na koma na musalo lelo boy na paya o mona boy ye penza maman avo flatter senga biloko ya mutu talaka be pisa chaki na kati kulu ka biloko tende ba tilo na meso kumisa talaka be pisa chaki na direza ki na moto nzela vieze lokola nzela kolamba soko zo lamba na bakono bangi milinga ma fufe ko toka te zamba magane pepeli e kotoka bambiska du feza na vie nzela ko bongeza nzela licho soko seka mite changement ezati ndelo kezangi ya biso mama ta ko lokota mbongo na soko lokota mbongo ezaka na condition faut ça na courage ko lamuka ka ba 5 heures pour tata mukolo musu mwasi mapa ko kwesa na 4 heures facilité na vie ezaka te bato bazo comprendre vite na zo bano makambo na pété yongo peut-être que l'église baté biso envoûtement blocage oui yongo mono remarquer na l'église ebele ba bi ko pesa bato solution ya ko vivre na mukilité c'est loko batama to ko sengi so ka envoûtement na blocage satan sa kolo masuma yiso to sa ke tali satan na bango chaque fois rando satan na nzambe côté banda na salate ngaba changa ko chana ko tana rando ngo par rapport à quoi et tout ça comment ko tana baranda to ko tana baranda ko bundisa ka satan ko tana rando satan côté la ka batute satan côté la na banyama soko bunda banyama za ka envoûtement. Est-ce que vous comprenez très bien? Je comprends. Talaka so bozana demboa. So bana bambwa mibale. Soki biloko ezate basolo la kabia bazo yambana. Chaka damasi ba bagari bani bambwa. Wa gaga ko rande uti wapi? Sata côté libango. C'est ça envoûtement to blocage. Nde foye ba loi na tire. Mama to sana mukili moko foye ba même mukili pesa biso temps elanga na mbula. Même na poto ba na 4 saisons. Era ba printemps été automne surtout mo ben ba hiver. Mama tout est calculé. Période musu poko kende bezo simba te faute na haute période. Wana mo so pega. Mais li pambole zate ko ba teke za blocage te. Mama so basé mingi na makambo envoûtement blocage ko tia fino mal à l'aise ko ina bato kola na bango na pasi.
pe bako kabolo na famille à partir ba maté yawa ka lelo yango ezo salama parce que toyebi ke ko kabela mutela mate ko pesa mutu mbongo te pa ko bloquer ko frère ya wana nde diviser ba famille pe batumi bazoko wasuko sambela te poto tshenzambe lokola koinsa batu makasi nzamba zana na makasi combien de batu basambela te na mukili baza ebele mais nzamba pesa bango fever bakendaka pe bakopi bazwaka pe bakendaka pe église te te ba bloquer bango pe parce que eloko nini esa pasteur John omona ke ba dejo et des masters mora prière makasi azo penda bible kotsa peka lo thermomètre a prière trop muso a prière nete mais a prière te wana andimara nzambe ayebi ke nzambe mutasalema ke na tous les copes et simbara mais on a ke na na église tonga midi pour azana église mais vieux zo ke boso te zo tourner que ce ko to lo banini kasi ya maté ya ba pesi ba lokola kwa dormir bango lokwa boyebi nzambe lo le komi pembeni beaucoup bonga ce que soko pesi cop monete ki yo mwana nzambe lo priaka to ke cop moko to zota ba 4000 3000 ah non moi je suis la tête et non la queue mais le connaît pesi bango mavu or ko bonga musu muto koma mokonza bandana makamba ya mabe bazo journalier akenda ko makamba zanga tina na compagnie ko chola ti élévation ye mama élévation faut payer prix même ba joro to komisa na bali pour renya nyoko makana entraînement il n'y a rien pour rien le babengo comme journaliste tango peki pine be kola ko tangela pona ki journaliste mama o le kana makamu susu batu bazala te le so ko muto mocho ba komi jaloux na yo 11 suna beta bat bazala te muto azala te o le la tellement même se kauka makamba ko na kwata pe ko ya yamoni micro na matanga soko kufie talo maintenant les ate pour même si tu es fida pas même si fidèle fida ba difita pele kama kambe kauka mama okanga ndeki pama na matanga souci sana ngo volontaire ko lela même si kauka makambele kamingi na vie kausa même si pasteur oli kama yoza sozo René ba prière rebelle to to ko ba pasteur ba zola bango appel te aye kaka tam so se révolter parce que sambelaka akeluka ya ye mso abimina malédiction patie maboko te lote boya boko pambwa malikambu wana oyo kota mitaba boya boko pambwa loko ndezo bomisa mama na zoko saote eloko nzamba lobite pardon ko tikala ko sala ngote na so beloko chaque fois bebi sela mutu banzela nyonso nzela nzambe tikela bango mama ba passer rebelle na lobi te na lobi ya biso nyonso y compris na kati aussi vision nzamba tindi yote mozona audace ko sangisa bato boya séminaire 40 jours ya jeune prière mutake na boulot ta komaka rovendre église 40 jours ya jeune et ko arriver c'est le directeur divino tam su bato baze mama yona toko za lamni non mais su ba pe na profondeur pe bima yo ebikaka toko sala ngome ko sala ngeza otoza goigo libele jeune mais er moko pino ok so ba misuba ken ba pesa bongo neti ba mitika libela te mama nandi maka jeune nyonso nandi mama kambutu surtout ba séminaire to ça séminaire moko batindo te ka pono desk ke bikena sala bo pa mona ngabo nzamba la tinga bino nyonso boko bonga na boyi te nzamba za capable ko sala nyonso pe za possible mais est-ce que ça pena ndenga tindeli yo soki te ba to mona ndenge na lipa mususu ba bino to boko za ba patron te so to ke gi séminaire en une semaine yo pambola mina $100,000 ngana ke bima na $2,000 ngana ko nzambe ko sala injustice wani passer ba ki boko za ba patron maté on était diffusé to comme si nzambe faible to pesi sata pouvoir ezo simba te parce que bazo kota bazo ba mabo pamba ba passer bazo changer ka badji to ke ne pardon nde berere wana d'abord est-ce que l'ipambola ça a pris de gros oui mais ça a pas pris de gros l'ipambola ça toujours en détail boya boko bonga selon mesure nzamba cha moko na vie soko pesi biso enseignement boyenga na kondima nde poso na ke copie na ngande ko saki na saki séminaire na kende pas na bimi na moi $100 yo poke copie na ko to église moko to sola yo poke bete copie na saki 3000 na saki selon l'ipamboli selon catégorie c'est que niveau nzamba linga na zwa isuki na 100 ya loko za 3000 na ko za jalouté pour d'ailleurs passer à prononcer na monoko ke boko bonga mais selon catégorie nzamba ndenga chela moko na moko mais ok boya boko za ba porter mutu mongi mama na zo banu makambo vrai l'ipamboli il faut payer prix ba kuta na famille baza ba opé baza il faut forcer pour simba baza to sangana biso tout prince moko mais catégorie charge différent nema ko na teki mikolo ke keba soko sana mwasi na bana to mwasi tana ndako mama qui que vous soyez comment maman na taka longola soni soko kola na famille batambongo kwa na masolo na kala te poto ndima ngote za ne fêter kota na mouvement soki esimbi siko betali solo pe concorder mouvement za challenge ya vie osoko kokite kenenze la mai soko sana kisasa yindisa obata musamai basa banani tena zo pesa ba conseil obasala kabli banani obafunisa ba cabine téléphonique ba banani obakenda kazandu na mona mutakinda zandu akana marchandise te atele makamera mo funisa balo ya saka milekeli mama bi balo na chemise 1000 francs yo na ka 1500 pesi 1200 pesi 1000 yo so ko sombo kanti ke sa mais pas ça manager mais na poko so ke na mbongi pako tina bara régner koleka kolo marchandise courage na ye elo ke 5 ba jeune beli mama kisasa fo yanduka wesa mboka moko so ko lalo ba ko lalo ya solo soko saka no kufi
Et puis makambo mikolo tika bilela lela soko kokite kufa. Pasteur, muta tika bilela lela soko kokite kufa. No mi boma ya mi diembi kasinga. Era ba plainte c'est l'équipe. Tom na l'air challenge match comme ya quart de finale au Polo Longwe. Il faut qu'on réclamer na l'air ba poule. Autre comme na quart de finale ba tout monde fait bimi. Courbira suka fin dernier. Yo chama seki, o za pantanan. Et pas que yo mamba on a rememona na kimpe pas ma peka ki manomba. O le ki charge ko ya kuna ditikala. O kokite kufa. O la to lingete. Mama to comme na lero. O ko katoke. To comme na RDC comme si biso nyoso ba numéro 9. So ko za défenseur ba le ko yakate. Mutu tout fon attaque. Combat comme na zebsa yo. Eh, qui ça ça ya quoi to? Remarquez ba mbok na tambola banda ko be ba kanga su ba mbwana singate hein. Po so bokangi mbwa bino moko botonda te brole sa mbwani. Et comme Abino Bobimi Mbappé, Abimi. Beaucoup na pour Abino fatigué Mbappé, fatigué. Mama Mikolo benga mbala ndelo muta landa rasute. D'abord bozane nemi na ndako. Ole rabilo ko timiko aussi ça bongo tinda swa muta. Tia. Aso ba to zakane ndako mais jona ngato kana rando. Oko benge mika bouger mukil mais pas la ndelo mutu kindobika. Allez-y comprendre, c'est le pasteur John là. Il y a des années de là, il y a bien petit, au moins des choses c'est en tout cas. Ils ont pris un peu courage de ma gêne en tout cas. Pour moi, tout est un mando ka caméra boisate. Bon, on a peine que quoi, monde dépendait à inonder à wabayo yo kamate à pasteur square live. Maintenant le sabongo va monika pasteur va na sanze te ba telemi wana ba jeune pe ba zora indusa parce que pasteur pe ça rappelle ka indusa. Pasteur école de John to rozongo mukoni parce que ba biloko ozana ngo foka bolango pe na bano ba koya sima ba fortifier ba pour le to oza mutu le pe liwa ko benga yo po ke okufi na place eloko ngo eleka ina persi kabola likabona baleki na bana egozala. Moi eloko lobi de ça obi ke na biso venove tango depuis 2013 na biso ba fan club bima na ba province belé partout et ça va makambango bete la katolo te pona mutu ba tutu. Moi to la pété ça penda mutu tout na zo manuvrer. Et puis belé lelo ba changement maté à partir de tolia pété. Ba wanga na bango mais na ndenga mabete na jije mutu pété. Au moins ni to la pété le moko maman raccourci. O ba wenza pourquoi? Et ça reçu à tomate ne be pisser les katé ba tutu ba côté na banda ko mutu pesa le kum na biloko zolamba. Et bien on t'a pas que ça ka mungwe bala na mafute babu ka bana kutu balera na mwako nimba mutu ko yeba. Alors eso bomela wenza mboka bebi ya poka be pisse. Ko benga bango ba tona lupanga ça la réunion. Alors ma to na lero ba pays to monde comme mami. Quand on matière au lalisate, baby qui nzamba sa kota lola, raccourci bango. Asani na vie ça ni pesa la nini, ne tolia pété. Pour mutum tsoko dandinga, ne tomba ton fanti, mais na suma kamba clé. Solo ko na Bible to zanzi la mo mais pesi verset mais na ile ba on la raccourci. Oh mususu ba jeune be ba komba fenea, nzamba ko sala, ozala musala to ane loko to ke vanda ka église, ko to ebite, mana ngo ko kitaka ne kitaka peuple israélien to. Fa na église libele za pe ma bete mais ba to benga ma temple baza. Za temple to ko lia ndenge nini, o kabela nzambe. Ndé un gros problème. Il faut que nous ayons monsieur peut pas qu'on l'église ça na place na te ka ba secret. Na mona monsieur ba frère monsieur ça mani no kanga ba photo. Musaka na maki mama na ko se te ba yo ka visionnité. Soko ki visionni lelo ba ko se kolobi. Mitanda ba chola yo polobi ba peso valeur. De base ya vie. Cop nyonso ne bandri pia ka passe mais na suke comme ça. Au moins so bandi cop. Ba to ndo se cop papa. Et yo no pendo bandi cop oyo ko yo ka bangote. Soko ki bango wa te o mi pesi minene ba betre maboko le ba tikyo goy goy. Kende bakoseka kende tango ko simba kaka bato bazako seko balobani to mona ka ndenga bandaka mama nazo ko sote parcours à vie il faut les kanaba biscade ça challenge résultat zaté ouais côté ça raté jamais tout na musina munene ke na sana na conseil no pesa yo vi la musepso na lelo ko sala la sona nzembo il m'a sauvé ya pasteur Moïse Mbie elo mo lo bala na clip to mona lobelo mo et pesa be ba pasteur beleba matea bazo ba soutem ka wana inspiration na randeni ezaka kandenge pasteur Moïse abaki ça clear album na abenga ya boy ezaka be coup de téléphone yaka to participer na moi Dieu ebikaka mais benga ko pe brisque et lo on ebimé non o préparer te mais ebimi kaka ezaka moni photo ba ibaka te bima kitoko par rapport ba préparer kango o comprendre na lobi photo zo c'est ba kangi misaka bien te mais o ebaki te ba kangi misaka pena mutu bien na te so comprendre kango ndenge sala kaka yo mo ka ndenge za doki na zaki le temps na kanti so na ba lo mo ke sala lokola na ba mutoke muninga ndenge boy na boy faut za courager ne vi faut za attaquant ko za bilela le laté so za mama so za bilela l'exemple na pesa so ki pia ki le ke otambole pa bande ko mingi mama fo bande ko esa ka munene te so pesi mu kombo bandi ko tonga yo o ko silanzela nzela mais mbongo mutoki ate o sali musala salité ba cholio ba nyoso ba selio ba kangi zolo pour musala salité so ko tanga ta male o le biloko a faux même nzamba ko tika santé ya posi na voie normale
On a su souffrir. Des belés baïbarati. Combien de bateaux là que Chabandako batu baranki Nicolas pour que senga fufu. Ok, tu as l'endroit où on est qu'on a négocié la bine, ceux qui font faire un ticket pour pianga, qui nous font. Tant que tu nous gagnes, n'anda que bien. Dès le bas mako basi, on m'a bandit sus. Ah, pour n'aller à peine mako quoi, boya qui est. Bon, ça un problème n'aille. Yo on doit quoi se battre, se pose un ticket, belé ma ou pas sa famille. Merci beaucoup, mako quoi. On a pas sus. Eh, y'a peine d'ingangate, n'aille pas cacher zaranki, n'aille tant au ketcha des autres de la famille. Yo tongo loba koti ba kota faut qu'il y ait des autres tickets. Oh, monde des autres qui ndana. Tika bango, bango ba kokanga ite atire na kumbuka mako ko. Na bango sala bango moni on sait que moi on nga ba ko tala ngati feza kaka ye tando ke panza famille on lalo na loba wana biloko wana tu na bato bazaka moni mutu na mwasi na ye mama lika mwasi na mbali na kota kate ngana makamna ka bozongana kote bo banda na salati na te so comprendre maloba kote bo banda na salati nde place ngana zalaka po na ko rate fufu pam nde bolingana ki na ebagiti na kutu na mwa litutu orana ba yo mona mutu ba becho likofi. Est-ce que na passe au bala na passe pas na bine za musika ça peut libanda gisasa tu mobi mbala ko bimina kangi bisaka nazo na yo kolo litutu ozongite ngana ko tana mo litutu na ndoko ah mbai no pendaja folo ngali balo en tout cas ça ça méchant akoboma yo akagaga na era kando opianga matoi poza na zuwa tango libale ko bonga na ko tela bino mo chela nga fufu za sute alinganga na mbai na ngato salate omoni na ndoza batike na ngabi mo ka lo to sana mbongo ten na comme ennemi giré omoni makama mabala bakota kate libala batutala na miso kote balingana ki osala kite tantôt na lituto na osana ngonzo na retard à 3 mois moi si musali ngapo mona kimbala lingi fo ba de bolite ya ni passe oh bon libala sans bolite moi ça va vendre te mana ebisa ki ndeko moko boye yo na mobile na yo oke kota boke fute loke panza masolo mobile po ba voisin pembeni po ba kabila ko lipeka so sapoka lokwa kinzonzi loko mikolongo pia kese bozona ba pondu voisin lambi moi soso na suka mama koko olala boete ko zama lipeka yo pe unalika muke mama koma lokwa mama na ngai yako pe ya ona betala mobile na ngai chaka tali peka soso ndenge trail ndako donc va secret libala likwa lipeka so mona ngo partout mama kanga munoko eza bambiska de yaka libala eza pour le meilleur pour le pire wana kama batesa mikyo bando panze mobali gare yo mobali wana quartier bambote lokuma zwa katenzo ko sasa ina sima koko bebe kayo walisa kama sima ben moi ça c'est un mobile na joba no ba vérité zo le kalelo ozo mona babilo moko ezanga tine mama garder mobile soko lingi ata ozo kemba ko kenda ko tala famille na bilote na comme mobile mama na iko ta bino ngape no mba na moyen te souffrance pas moyen au moins na mobile asilanga la ta mukolo fete ko ya nikela ngo cravate ke kuna kiti molonga baba pia kiti loko le kuya masanga baninga pio ya moto akosenga tirbo ba sale change de pain akobenga baleki amasi ba habite toso ya toso ba ticket fete ko sile mutu moya aso kamoli kamuni ba pesa baninga na sani ya mbele kuna batili ba fufulo kwa matanga tala babule bele na pilipili kolo bwe na pondu apota na ngoma maboko izati pilipili kolo bwe en tout cas pas ça dans combat en tout cas et le retour linga cette école de John ba ko zo rata formation pasta ko za la bien penza makasi non ce monde c'est comme si li kabango zo kanga yo moko na tolo bango tout à l'heure ko kabo tozo kanga te ezali ko moka ke le numéro 1 bato ba ozape na besoin même ba ba libanda ba benga to la pété à monde entier bato ba yebinga ba yebi na kanisi maloba mi na mateku na bete ali boso ya toli ya pete na décortiquer ngote itikala ka bon na yebisio moi nyoso loba na toli ya pete nyoso na loba na toli ya pete bolandanga na bisi wana pardon ce bolandanga bandeliti suka nyoso na loba na ko décortiquer moko lilo likamoko na komisa ngata 30 makambu 30 donc bomba ba poche ebele na ko so ba vérité moko za ona donc ebele net on a par exemple kaka ya loso mafuta olanda ngona tole petite tono baki tono baki mama so bana batu le bato le loso mafuta et ça sagesse et l'axinine ndako bana basi bazokola bana ba 8 ans 11 ans kolingaka te pisa bango ke papa na bina tiki mbongo te comme ça bana mobulu ah c'est que to zaka piaka type monga kabina ko pesa 1000 fois ko saka na lo mona kana maseki pati mbeke na pale pepera zaka piaka na pa muta kabina mona ba 2000 ozo mona ko céder facile omoni so papa pesi mbongo mukie yo mama loko za te garde corps on est premier ministre ndako papa pesa na chambre ke mama mbongo za mukie zo ta 4000 yo to na bunda tulobi yo soko bimi ko bate papa tiki mbongo mukie beta stratégie Thomson na fufu be musuni te to le bato mona soki to lambi mais e ofanda te parce que betre bango chakula imbwa nene loso ba 5 na matembele bela place mo to na chakula imbwa ou bien loso mafuta po so loso ko zata ba 4 sa mo na ma episo 4 oche tango ko bela ba na bima mo ebele
ozo makasi na mai ozo mona so sali bongo songo tango bokoma lobi papa tindi siko mbongo siko ye bien po ndako kwa bana nzamba tigara nzala 2 jours te tango ozo mona papa mama kolinga siko lamba nde papa lingaka te hein o rebete bosaki piaka dinita ndako d'abord batami opesi papa lokumu en plus ban éducation ça normal so mtanga sa te biso to liaka bien o boliaka bien ni yo mwanto leo so to leo papa so ndalingaki yani ngeto lia bon biso to chaque jour ozo mona o pesa nde moni to te ba tu lola mais to bombeli bango civisme te ka mutu pe civisme mama si basombaka ngo te nakozanga mbongo mena tika ata na dignité tika bafoya bato ata bazanga tini me bazata na lokumu nebisaka bino nini okokota ndako mosusu okuti mutu na salo bakiti sika propre baplasma eza na valeur na solo makoki na ye ngape nakoza na TV na nga 14 pouces mkongo koba bakiti na nga kopala ete ko cholanga eza solo makoki makoki est-ce que ye muta 14 pouces imutinga muta 14 pouces ne muta plasma exemple no peso ka muke so za na TV plasma nga 14 pouces mkongo koba bien ko na retard pesa TV kala non c'est quoi ta galère moko faut pas les gars yango ba zizaka ba TV lokoto saka quartier mo somba voiture pesa nga souci ya nini so za na voiture ngana kena na transport so mati taxi bi chauffeur taxi ki tsa volume ki tsakate so nga ko ta station singa ba client pardon te est-ce que za voiture na biso lokoto futa 5 to ko ba patron ko ki taper vite ma tu nga na ko mi patron et l'homme une information de cette volume ça qui dit banga mona matisi retourne ngati là na patron. Voilà pasteur tout monde a capé cérémonie qui médiatisé loko comme qui médiatisé vraiment na bato CNL oyo bo sala na bango contrat mais toye baraté contrat ou katana bongo pona ni ça ka dire quoi te contrat katana to moni CNL a bimi sanga mais bon baza ba journaliste nga pena na nzela nanga moni baza ko bato moni CNL baza bato mo baza gravé libela pananga malgré tout rose na ba richesse ngana bango do so kuti ngana bango to discuter so na kokota noti pour ça le bengana ko fundo le bengana be na bato so le bima benanga mabe na bono ko sala ngana sala nana ko ndima sala loko basala wana mama lo so ne beni mukini mbagasa CNL na senga ba filmer ngati ba filmer nga bango moko pe ba la kisanga sana ye ba muko na mona na silika na kene e pa quoi o ba pe ba coacher le suavité to sala ngo to teka poto gagner na contribuer na ni un cas ba cede nyonso na ba sala ti to teka na yoso ti ba ko sanga ba elekela nga ou be boyebite ou be na yebite ba sola te wana ba tali banda donc na yesa be boyebite ça ko neti ke muto alo ba na baba ba lingani ce ko zo ko tuna ba ti to ndenge nini mais biso to ko pe ndenge ba ratso ba marché pe belé te ba ratso ba marché belé te exala ka bien ndenge sala mama si ene la kana faute te pananga ba sala o ba sala tout cas merci na bango coup de chapeau parce baza bango nyonso merci surtout nanu d'abord tali ki tombi ça va filmer nga tali ki wana oyo aza utaka na so wapi aozonga monika mate muta filmenga donc à l'improvise atineka ndenge pe akela donc et après comité ndenge boto moni ko sujet to makamutu na vite même na famille boko lomi ndoko moko azana likambo ko sana vite ataza nani ko chola kete ayoka bomba na mutema webi lobi tana na kokoma ko bongsa mutu na vieza kanzambi bino bokanzo ka kemboka silinga la nzoko take na mboka comme sous prêtre o bande ko finga tanga za ko yoko zo chola ka et comme le singa na kingo po kendo tala yi okoma ko ngosoni na finga mingi na kendo tala tanto pas bosana omoni keba malobele kifimbu na pasi batele maloba ko pesa mutu eloko te mabom seka maloba malamu ngola ko bonga ko chona compte bato bongisa pour le bela ka bien motiver toujours bato na vie ko za champion te ko mona ba faute bato bongo chola ka te omoni ye penza na moni ye penda te mama omoni na vie to la pete bu nzambe kutu bato ya kela bo finga bango ke baza ba mvutema comment mutu wana ti le lo kufa ka ta zo vivre zo finga mvutema na saka bino ni batutu bakenda bar balinga kwitite makamba kutana ngole kate mama parcours aviez ça difficile yo kutane bozo seka soka betro makamba muna na mitemo ko chola ye yango pala la bien famille la 3 bouteilles amela ngompo ne sengwa bar te abata makana seli kamo ke swaka ye soka melite ko nimba te butu mobimba on a zo souffrir on a vita là au finga fi on a cheli sans cause elle perd confiance mobile uzala mobile saka ne tia cause comme ne we ya o mena mini jipi na chelo zo finga chel yo kutaza fidèle ba fidèle pesa ko le kameba fidèle bana bandako ko tamba na komba ba tutena likambo ebité tika nzamba pesa faute parce que la munaye yo pesa ba telo ko tozo nous bala la rafa ko tanda ba bela kwa shekona sa respect ko ça attention merci beaucoup pasteur na ce qui trop le to sukata non comme quand tu as battu ndaka vente pour nini abela ko shekona sa respect donc mutu soka pa bimagana ya lurali pane mokosala ke loko te ko contrôler ke mingi te ozo jijara batu par défaut donc la mibal msosela moi c'est loko te mali ko coincer moi si abe na mibala bon pe na mona bango fo nambe o moni mbarasi matin to kuta na suko to zana dossier on obeteli sur ba mari
Maman Robert on penda mabala mingi. Marina ba jeune garçon bazo traiter ma fille. Mingi mabala wana tout rose englobation nyo surtout. Deuxième tout maman Robert on masona mabalo ekeba mi-temps et puis miloko na match. Mabala bele pemi ekeba mi-temps. Ah batina ba poto. Mabala mando Robert 45 minutes il siffle prend plutôt pe maintenant mi-temps. To développer on a tout racine. Voilà to pesi bonne flash la deuxième émission to rozo makama mabala pasteur John Okofongola quelques dédicaces. Bon on a pesi dédicace mingi na William Manoano, papa na 14 enfants à Strasbourg, batika yo penza te kitoko. Na pespende kona Cordon, Picho, Yuma, wazana New Jersey, États-Unis. Votre m'a dit bienvenue Yuma. Donc batika passe ça, merci à trop. Bino to boye binga na bibino. Mususa bo pesi ngambo tetende ni te boze belé. Boze belé makasi. Na peska na ndenge mabete ya famille. Na linga bino nyoso fort. Na pesi bino nyoso na ba SK na Londres. Surtout pe batika yo pe mto sala idéologie boze belé donc il na boza belé akolika mama nanga ya kolobe belé jamais deuxième tour to solo voilà deuxième tour to solo to fongola merci c'était là pasteur John Lité a pété bo na si bolinga kaye bo ko sepela en tout cas bo on a peu komone penza moi ming pe na kati ya BMTV toujours pour na ko sepela sabino ko panzaka ka o eza kati na a fortifier ba o baza décourager a fortifier ba to ba moni pela ke pona bango ba suki façon na ya ko te ya terre na ba fait des sociétés à terre va faire des sociétés mais ils ont na Bible azo dousolaka na Bible mais azo bimisa fait des sociétés azo fortifier pe ba jeune le pe ba jeune belé à travers ma terre na pe ba pe fortifier ba rappel son to ko pe panyangu bala mutu akyo belela pour un pasteur John Aloba que le complexe cop tout donc biso tout compte na challenge et ça vraiment bien makasi voilà merci beaucoup na de ma faisait simabilili merci à maintenant surtout balandi biso merci à Junior Mosoko prêtre HPRedo Momida à la maman de bébé Formule Laetitia Midi à BC Béros mon côté Jazz Kavoul papa Schengen depuis 0033 grand maître Jagger Maël de Bibende papa Jikembaya il y a papi le roi carte illimité Formule Souka Bilanga les partenaires officiels de cette chaîne merci Nayo merci maman Miline Zemba Motema tous pepele ya mbeto maman Miline Zemba pasteur John yo mto senga ko linga ke mingi yo to rezoyer donc Motema tous pepele ya mbeto les célèbres sont vraiment bien pour la lelo vraiment to souki abo aimer émission na biso bo partager bo s'abonner massivement na BMTV to kuta mbala sima bye.